Tuvui kabwa mfuku kimbangu kinkutu. Dola tisa mfuku kimbangu elamba. Yoki beti kumfuha. Elamba oyo kokaye. Mbote bandeko balanzi émission Keluka. Comme bomesana kolanda émission oyo ezopesa bino bwana oyo ezolongola bino na ba ignorance ezomema bino bongo na nzela ya malamu. Lelo émission na bino ezali présenter toujours epa ya ndeko na bino Ntemo elongo na bino bozolanda ngai na ngai patata Ntemo nde toyambe ba invité na biso to invité na biso na kombo ya Mama Lontimba. Elongo na Mama Lontimba nde tokosolola sur mai o etali comportement ya ba mama ya bayindo. Na bandi bozala toujours connecté bolanda nini o mama na biso asili komemela biso. Mbote mama. Mbote papa. Boni santé. Santé vraiment très bien na ngolu ya mokonzi na biso Kimbangu. Lelo tozongi lisusu na sujet mususu. La fois passée toyambaki bino na plateau na biso tolobelaki sur marambetali lisanga na bino ya mama ki pavita. Sika wa lelo toye na sujet ya sika bandeko bazolanda biso baza na posa ba sosola pe ba landa mai oyo kobima na ngambo na bino ba mama oyo bo mibengake ba mama ya nzila Congo. Sika wa lelo tokolobela si marambetali comportement ya ba mama ya nzila Congo. Tokolika ete ozali vraiment ya kobonga. Naza vraiment ya kobonga. Po mikolo lekaki bozalaki mibale mais lelo oyo ozali kaka yo moko. Tokoki koyeba bo muninga kena no wapi. Matondo mingi na opesa na parole. La fois passée tozalaki mibale mais sikoyo moko azui moi empêchement muke akoki kokoma na sika oyo te. Mais prochainement tokozala su na ye. Matondo mingi bandeko benga papa benga mama et surtout les femmes bozala vraiment liboso ya ba télévision bolanda mai oyo ekobima epa ya nengwa na biso. Mama question na biso ya liboso tolingi to yeba nanu premièrement liti na bino ezali nini? Matondo mingi na motuna kitoko oyo totuna ngali susi koyo liti na biso ezali tozoluka to lutter contre bonzambe ya bapaya. Mais na ndenge ya ba mama na part ya ba mama. Pourquoi? Parce que mindele ba memela biso elate moko ya mabe. Oyo elongo bani te mwasi akoki kolata. Mais bango ba yeli biso yango balata ka lokola ndenge bango balingi. Vike bayaki pona kokamba na ndenge ya lokuta abiyema na bango pe ezana no awa na mboka na biso. Matondo mingi bolobi abiyema ya bayi o bayaki ko konza biso na Afrika ezana no jusqu'à présent. Alors na ngambo na bino nini o koki kotalisa pa ba mama bazolanda biso concernant elateli ya ba femme africaine. Matondo mingi na motuna kitoko o utiko nanga lisusi koyo biso na nzila Congo mwasi o yatanga kaza mwasi pantalon esalama pona basi te pantalon esalama pona mibali ba jupe ya mikuse yango te ba bilamba o ezake ba sengle mapeka libanda donc ozoko s'exposer devant batu nyonso tout eza vraiment malamu te. Et là te la mwasi sengeli ala takali liputa pamba te na liputa nde mwasi azana nguya mais pantalon te ba jipa mikuse te ba kilote pété. Alors na rotala boye comme si na masanga la bino pe makambo zolo bandetika boto sakango vraiment te toyebi te sika na sika wana na o etali yo bino mo bolo ba comportement ya ba mama ya ba indo et surtout bino batu ya nzila Congo abima il faut ezala malamu et non extravagant. Siko na rotala pe na ngambo na bino ndeti pe malobozolo bandetika boto saka na bino yango vraiment te. Matondo mingi na motuna wana oyo
nanu asosoli mokonzi kimbangu te asambelaka na ye na nzela Congo mais nanu asosoli mokonzi kimbangu te ba oyo wana nde bazana na babiema wana mais mutu nyonso oyo asosoli déjà mfumu kimbangu akoki jamais kolata elateli wana. Mais maman na kotala bino bozo lutter contre babiema extravagant accoudrement extravagant mais na kotala boye bakonzi ya mboka kutu bango moko neti bakipaka na bango yango te basente pas totambolaka na babalabala tozomona ba jeunes filles surtout les jeunes filles batambola osenti bakola biloko moko vraiment ezanga ntina or bino batanzi la Congo bozoboya elateli wana mais na kotala boye la police ezali bakonzi ya mboka bazali bamangomba mingi ezali na bamangomba mpe autorisaka bilamba wana alors na ngambo na bino liti na bino ezali mpona kolongola habillement wana ya mabe nini bokoki kosenga epai ya bapapa nao na bandako parce que bango bazali baresponsable premièrement ya bamama to mpe ya bajeune fille mpe lisu nini bokoki kosenga na ngambo ya bakonzi ya mboka oyo pourquoi parce que bango nde baza bagarant ya nation. Matondo mingi eloko ya liboso tokoki kosenga epai ya bakonzi ya mboka na biso balongola nanu habillement wana batia nanu mibeko pamba te soki batie mibeko mutu moko te akoki kolinga abuka mibeko oyo leta esi apose donc impossible oyo biso tolingi eza yango wana balongola habillement wana basunga biso vraiment toke na part ya bapasteur tozomona baeglise ebele na banyonzi balataka lolenge bango balingi bakilote bajipe ya mikuse bapantalon donc comme dans ndenge vraiment bango balingi et petit baolata bazoya petit na kati ya lingomba bakoti na kati ya église nayebi te bapasteur ya modèle wana bamonaka babiema wana te to bamonaka ngo toyebi te soki eza nini mais dit na biso eza kaka ke balongola babiema wana mabiso ke koti ebele na Congo na biso ebele mpe eza mpona habillement même na bandako baparent bozolanda biso en tout cas bomeke mpe kolite contre bana na bino po mwana azobima na ndako alati elamba moko boye eza digne te mais abimi vraiment parent na ye aza wana abimi akei bisika akei moto azalaki na posa ya kolinga ye te mais viki amoni habillement na ye wana ekomi osala nini ekomi kobenda mobali pe ekomi kobenda makanisi oyo moto azalaki nango te yango akokoma nango mpona nini yo moko parent otikaki mwana na yo abima ndenge wana yango tomoni baka ya pasi ekoteli biso lisusu koleka pamba te kozanga koyoka epuis kozanga korespecte habillement na biso. Matondo mingi papa esika oyo ozwami bozolanda émission keluka benga bilenge basi benga mama tia bango wana balanda ndenge wana biso lutimba na lisanga ya bekabe baye mpona kozongisa culture africaine na esika na yango mama tozolanda bino vraiment na bokebi nyonso tozolanda bino na bokebi bandeko mpe bazolanda bino na bokebi bosengi na bakonzi ya mboka basunga bino bameka mpe kokotisa mibeko sika na ngambo na bino bokoki na mpe kotalisa bango ke bakonza mboka tosengi bino boye po peut-être bango bazala bango na makanisa yango te bamonaka ke ezali nango modernisation esengeli ba jeune fille bandolata na bango bapantalon ezali nango malamu or na litu na bino na lolenge bolobi ke bakoko batambolaki bongo te alors ndenge tozo bamama bazolata bongo ezosala vraiment bien te sikawa meke mpe kodetaye oyo bino bosengi mpe ya bakonza mboka. Matondo nini oyo biso tosengi tout le temps yango kaka tozobandela ke batia mibeko soki sekiti oyo ezaki eza na niveau ya leta eza na motu moko te akoya mpona kocontredire yango oyo leta alobaka yango mpe esalamaka mikolo oyo euta koleka baya kokitisa lwa moko boye balobaka ke mwana mwasi akoki kolata su pantalon te e arrivaka même na Sainte-Thérèse soki mwana mwasi alati pantalon en tout cas bandaki kokata bakati vraiment ti balokata o risque peke ozoki esalamaka période wana discipline ekotaka babandaka lisusu kolata te donc yango toloba soki bango kaka batelemi nde tozosenga bango ke en tout cas bameke mpe kochange habillement na biso nyonso ekoleka malamu. Matondo mingi sika wa mama bino enseignement wana makambo wana bozozwa nani yango atalisaki bino bamakambo wana nyonso ke foto sala boye po toyoka kaka kimbangu kaka kimbangu wana mutata ayaki kotalisa bino yango bien ezala deja na mutu moko boye ayaki kotalisa ke bamama esengeli kosala boye.
ezaleli ya bakoko na biso utakala batambolaka nango Fumu Kimbangu ayeka kosala comme rappel concernant makambo etali habillement matondo mingi émission oyo tosalaki dernièrement na obimisi pe mo ya Fumu Kimbangu to kombo ya Mpuluzi Kimbangu émission tosalaki dernièrement bolobaki ke soki lelo Kimbangu abotama ezalaki nde icône ya ba mama icône na kombo ya mama Kipavita yende mta prophétisaka kuya ya Mpuluzi Kimbangu. Alors mama sikawa Mpuluzi yaki déjà kobotama na ngambo na bino ba mama nini déjà bozo bongisa pour déjà presque tozo comme déjà au bolobi de au bat mokili bezo ganga santa centenaire ya Mpuluzi Kimbangu na ngambo na bino ni déjà aussi bozo bongisa tant que ba mama matondo mingi na ngambo na biso to telemi pona koteya ba mama mabongisa eza yango wana parce que to telemi biso nyonso tolobi bien ndenge mokonzi Kimbangu alobaki na 4e génération ba jeune fille ba jeune garçon ba côté ya sango na ye bakolobela makambo oyo etali kibonzambe na biso ba mikolo na biso bango bakomata na bangomba pe bakolota bandoto bakosalela bango na ba vision mama Lutimba bandeko bazolanda biso mingi pe balandaki biso mikolo uti koleka na émission bosalaki bozalaki na mama Ntimba bolobelaki ke soki lelo lisanga na bino etelemaki ezalaki na mama moko oyo atelemaki telemaki pona kozongisa bayindo na oyo ezala oyo ya biso moko mindele bayaki kobebisa. Alors icône wana na minoko na bino boloba peke icône wana yene mtu a prophétisa koya ya mokonzi Kimbangu sikawa ya moto kota na ba question mususu esengoni nanu bozana ngona kotala boye bino ba mama eleko wana batelemaka baloba o baloba babundela ki boyindo na biso na maloba na bango eye kosala ke mwana ye kobota na kombo ya Mpuluzi Kimbangu. Alors esengoni na bozana ngona na kotala na esika matondo mingi na motuna o uti kotuna toza na esengo ya makasi kotala ndakisa mama na biso Kimpavita aloba to banda kotumba ya lobi batumbie na mwana na mukongo mais mwana na ye akoya lisusu kobota pe tomoni biso nyonso mukilomba tozo sepela Fumu Kimbangu to sepela Fumu Kimbangu eza bilaka ya mama na biso Kimpavita ekokisama donc toza na esengo ya makasi vraiment kotala oyo alobaki ekokisama. Alors bino na ngambo na bino tant que ba mama elisanga ya DKB nini obozo bongisa na fête ya mwana na bino Kimbangu matondo mingi na motuna o uti kotuna nga bon o tozo bongisa ezebele mais to bandina liboso na kotelema côté ya sango ya Fumu Kimbangu et puis yemo comme Fumu Kimbangu alobaki na 4e génération akosela pa ba jeune fille ba jeune garçon ba côté ya sango na ye ba mikolo bango akosela bango na ba vision na bandoto ya sorte na sorte et puis le lobby soto telemi pona côté ya sango malamu ya mokonzi na biso Kimbangu matondo mingi bande kubozola na biso bozala toujours branché na chaîne oyo mama Lutimba déjà santé yango olobi Fumu Kimbangu yaki kosala bongo rappel ya mai oyo ya ezaleli ya bakoko mais na kotala boye lolenge nazoloba soki tobimika tobima na balabala awa tokomona bana basi elateli ya mabe makasi c'est que bino bozo sala na bino musala makote pourquoi parce que tomona batu bazo changer na bango te ndetika bino bozo te ate po na kotala pe boye lelo depuis to banda ba émission na biso lelo kaka deuxième photo ya bino na plateau na biso c'est que bozo sala na bino eloko te matondo mingi papa Ntemu ndenge na lopoto balobaka chaque chose a son temps tolobi bien la 4e génération to telemi tozo teya tozo loba mais jusqu'à présent ezana ba misusu bazana nous coloniser na bonzambe ya bapaya donc bato modèle wana il faut na malembe jusqu'à ce que bako comprendre bonzambe na biso et puis bakotika habillement wana donc soki na landi maloba na bino malamu ezande bonzambe ya bapaya makambo ya bapaya o baki kokotsa na mboka na biso yango wana ndosala ke ba mama ba ndolata mabe yango wana papa Ntemu pamba te habillement ya mabe wana bato baya nango eza mindele ba missionnaire bango nde baya nango
po bakoko na biso babanda kolatela wana te mais bango tant bayaki bayena babiema na bango ya mabe et puis ya biema ngo eboti misisa et comme kutu sozo te ya mutu kolata boyete donc azomona kaka ndeti okonunisa ye or que ça ndengwana te bango ne bayela biso abiema wana bango batie biso na pasi malgré tout mukonzi kimbangu ayaki pona kokangola biso mais bango batie biso na pasi po ezana na ba pépinière na bango ezana ngo bazake bazolanda nzela na bango. Mais maman le team ezali pona lutter contre la vieillesse na kotala bobakoko batamola ki na banenge na bango mais na eleko otozali makambo déjà ekomi moderniser makambo zo changer mais comment bino bozongisa susu bato na elateli ya bakala wana ya bakoko bande ko bazolanda bana posa mabo éclaircir ba malamu bando olata lolenge olati boye ou bien na lolenge ni matondo pona motuna wana premièrement boza wana bozolanda biso est-ce que ndenge na lati boye na bimi mabe donc pour la ta bien faut la ta pa boye te liputa et ça là ke ebimisaka mwasi na valeur moko bon liputa ndenge za wana donc et ça na bisika musoko okende boye pa o raté pe libala likola pantalon o raté libala likola jipa mukuse o raté libala likola kilote no lati liputa zu libala cela veut dire que tozonga kaka na bokoko na biso ya malamu yango balandaka me ya mabe yango babwa kaka. Maman Lutimba, toza toujours wana sur marambetali comportement ya ba maman. Mais na rotala boye ba maman ba na ba o ezala ba maman ba sambela na ba banzela mususu na bino. Na rotala bo différence vraiment entre bango na bino ezana ngote. Na elate malgré tout yozolo banayo mais mingi balata na ba mabe. Ba mama bozangi botosi na bandako et surtout botosi sikana ebité et pas ba mama o bazangi botosi na bandako tant que bino déjà si bososoli déjà bozada na boyebi wana lolengi ya kovandela na ndako nino kola koloba pa ba mama o bazolanda biso na point ya botosi mama azala toujours na komikitisa mwana mwasi aza mutu ya respect donc nous y tourner baloba vraiment que komikitisa respect mwana mwasi azala tango yo sona mwana mbali fotala azala mwana mukie yo zala mukolo na yeme mwana mbali azala kaka mukolo foko yeba ndenge ni okoko sona mwana mbali foko yeba esika batu bavandi lisanga ndenge ni yo okoki kolekela biso na nzila Kongo to yebi yango mais bele na bonzamba ba yebi yango te ndakise koko zala totelemi awa bato ebele pokomona mutu azoya po mazoleka sans même kosimba liputa na ye ko gumba liputa akoleka mamako via aleki boye atikolo pepula baninga liputa na sima donc ça déjà signe moko ya mabe biso to za différence makasi na bango. Maman Lutimba tozolobela ba mama na ba papa pourquoi parce que bino ba mama bino nde bo tarabana bo kolisa kabana mais soki lelo oyo éducation ya batu na mokili to ya bana basi na mokili za ya kobeba seke pe bino pe bozali na faute matondo pona ni ndakisa na ndako papa tika kambo abinaki mais mutatika la ndako za la mama éducation ya bana dépendaka na mama na bango mama so za bien éduqué bana pe ba za bien éduqué soki mama za na éducation ya mabe bana pe ba za éducation ya mabe pona ni journée mobimba bana batika la mama na ndako bazana papa te papa ko bimana ya bimina ya ko ya peut-être muso mona 21h muso mona 20h muso mona 18h selon ndenge asala ka musala na ye mais ba mama ni bazala kana bana na katanda siko papa te mozona nundakisa o mama na katanda ye moko na zola tapata ye moko na zola tabilo ka mikuse ye moko na zosala makamu ndenge elongo bani te soki problème ekoi bokolo banani ndoki tata mwasi nokoto mama ye moko azandoki balobi soki problème ekoi mama yo moko na ndako nanu comportement ya mabe habillement ya mabe soki likambo ekoi na kati ya ndako oloba nini noko to papa leki to bavoisin bandoki point d'interrogation mama Lutimba sante yango ya mvuluzi kimbangu mais na kotala boye ba jeune fille ebele pe ba mama ebele balobaka ngala kene na ba mangomba wana be église ya bakoko so na ke kuna na konuna seke bino bonunisaka batu na masanga na bino biendeni matole mingi papa ntemo biso na masanga na biso tununisaka batu te mais zaka kake tolandaka mibeko
selon ndenge keluka na biso eteyaka biso tolandaka mibeko toninisaka bato te est-ce que moto oninisa na ndenge nini mais nde batala kaka na bamangomba na bino ya nzela Congo bon bozala vraiment propre te toyebi te ezalaka enseignement ya bakonzi na bino ou bien bon tocomprenaka bien te matondo mingi en tout cas soki balobaka ke na nzela Congo tozalaka propre te en tout cas eza faux eza vraiment faux nga londima eloko wana te yondi eza na bato mosusu baza propre eza na bato mosusu baza salite oyebi na DKB eza ndenge moko donc eza selon mutu ndenge azalaka eza te ke église mutu ekochanger non mais eza selon ye moko ndenge azalaka soki azalaka ne salite akozala ne salite soki azalaka ne propre akozala ne propre jamais religieux changer mutu comme ça mutu salite impossible mais c'est que ma eninganaka pamba te babi il n'y a pas du fait ça il n'y a pas de fumée sans feu c'est que bandeko wana so balobaka bon c'est que bamonaka alors yo sika wa tant que yo ne muto yo ko talisa lolenge botambola na mama tima malgré tout lelo ayete mais quand vous talisa pas bandeko o ya bino ya masanga na bino oyo bamonaka soki yo komi olana nzela ya bo ya bakoko nzela etenatela ya bakoko faut que vous ala ka salité bo po bato wana balobaka pamba te c'est que bamonaka matondo mingi papa ntemo biso tozalaka salite te tozalaka propre ndakisa nalati elamba na nga malamu kangi na nga na motu na dépenser mbongo na nga na tongisi elamba na nga na lati mpona bima propre na miso ya bato baoyo wana balobaka ke bato ya nzela Congo baza salite baya nani baya kotala soki salite yango balobelaka eza vraiment bongo donc fo baya nani baya komona mpo bakoma mpo bazala bilobela te mpo wana eza baleson di bon mama mais sans fait peut-être bango bamonaka yo sika wa nino kosenga epa bandeko o bongo nino kosenga pa na bango ba oyo bamonaka soki tolana nzela fumuki mbango fo komitika okoko kozala propreté tutu yo nino koloba pa bandeko mpo mingi bazofingisa mpe nzela ya fumuki mbango matondo mingi papa ntemo ya koloba eza ke biso bato tolandaka déjà bonzambe ya bakoko na biso tozo oblige tozalaka propre bisika nyonso oyo tozwami na bandako na biso na nzela partout il faut tozalaka propre po soki oza propre okoteya mpe mutu akobongwana aye mais soki oza salite ozoteya mutu akoyebi biso nini bino moko kutu kuna na nzela ngo ozalaka na bino salite nga na oya na nga te na oya konina mais ntango oza déjà propre donc ozo reflecte image moko ya bien en tout cas okobenga bato ebele na lingomba po ete propriété na yo esali ke bato baya ntango baomonake makambo nyonso bato balobelaka ezalaka nango ndenge wana te bakochange bakoya na lingomba donc faut tozalaka propre bisika nyonso oyo tozwami alors bandeko mingi mpe batiolaka bino nini okoloba pa bandeko batiolaka bino epa bato batiolaka biso botiolaka biso mpo nayebi ke bozala na bozolanda biso botiolaka biso mpo bozala na coloniser na bonzambe ya bapaya mais boyeba ngo bien na bandako bisika bovandi mpo toyebi bien ke ndenge boza wana bondimaka na bino mfumuki mbangu ye naza sauveur ya race noire mais bosalaka ki hypocrisie bolongola nanu ezaleli wana bomibimisa vraiment ke boyebi mfumuki mbangu ye nde azali mobikisi ya bayindo mpo bozonga na nzela ngonga eza nango ekobeta bokoya na bino tozozela bino toyebiki boya tala ebele mais olobi ke bandimaka mingi mpe baza wana bandimaka kimbangu te bandimaka kimbangu te bango bandimela deja oyo bango bandimela bafingaka bino balobaka so bamoniki nayo so jeune fille okokota na banzela wana mais au moment ke bino ndenge bolobaka soi-disant ke ezali nzela ya solo nzela ekopesa lobiko nzela ekoluka ekosala ete bayindo tokoma mpe malamu lolenge mabota misusu mais bato wana deja yango bolobi santa deja yango euta nguya Saint-Esprit ekitelaki mfumuki mbango na 1921 2021 santa yango mais plusieurs noirs bazo comprendre ka te nini okoloba pa na bango ekutu bazotolaka kaka se kotola en tout cas baoyo bazocontinue toujours kotola nayebi te so na koloba na bango nini mpo na nini tozwa nanu ndakisa moko ndenge ezalaka bamama oyo toyebi ke asambelaka boye na banyonzi ayaka nini na nzela Congo te asambela nini na banyonzi soki kaka komi na zemi amoni bacomplication vitese aye akoma luka aya na église ya molimo sikoyo bayebaka na bango ke biso toza na molimo ya solo mais pourquoi bazalaka oyebi nango déjà ke place wana nguya ezali mais ozosala sembla ozofinga na sese toyembaka bato ebele
assemble na lingoma mususu amoni complication vite ayemba na mona deka bref yoni no kosenga pa na bango dans la kosenga na bango mbisa na esika ma ezocho soko mona esika zo simba te milongola na malembe yaka to koyamba yo fumuki mbango batinde epo na yo peut-être bango esika bango balanda wana esimba kana yango bayaka na bango te esimba kana mais bino bona mina kola bino ke kimbango nde mobikisi kimbango nde mobikisi mais bango pe babi côté bango balanda esimba kana matondo mingi papa ntemo nazongeli susu kaka exemple on apesaki osambela kanu na dekabete mutaba nyonzi ok kuna problème ekoi malade gravement malade omoni bisika okende te toyamba bango awe belé na entrée misusu bayaka aotelema te ayebo epa basali musala atelema keyi tango akende akeme masango et puis ezate ke nenga ke bonga longo te akoya lisusu akoyela bino su maladi moko ke kuna basala siko tango zo reconnaître ke kuna basala c'est que mi longola no kana bonzamba bapaya yaka mala mona bonzambe na biso. Alors mama lolengi bobi bino bozo la ndakisa ya icône na bino mama qui pas vite c'est ça non? Oui. Alors mama qui pas vite est-ce que ceux qui muto na problème abeleli komo ya mama qui pas vite a une solution? Matondo mingi na motuna wana soki mutu na problème abeli mama qui pas vite na ndenge ya solo akozwa solution pamba te nayebi na kutu te na banyonza obaki na kolukaka nini banda banda kosambela pa banyonzi nayebi te soki si balota Jésus andimi na ngata si balota Jésus vraiment mutu avandi boye pour alala za na pasi moko balota Jésus rien mais biso toza soto soko za na problème obeli mfumu kimbango akopesa solution même ata na ndoto même ata na vision okomona ya ye ko kango leona likambo ozalaki na mo matondo mingi bande ko bozola na biso toye na banda kuna bino pamba te kasi toyende puna ko lamusa loposo moindo parce que lolenge ba mama bazolo barake toza ya kolala mama dernièrement maman Timba malgré tout azalité abimisaka likambo moko ke bino bozobunda pona kozongisa ezaleli ya ba mama ya bayindo na esika na yango alobaki likambo moko bokomboli bozokombola tututu matiti alors matiti wa tozo comprendre te et là te libane mabe bozolo baka wana ou bien lolengeni matondo mingi na mutune kitoko utiko tuna tolobaka boy tolobaka mama soka zoko mandako azwaka salité a regroupa kango esika moko après ake kobwaka salité wana eza nani bonzambe bapaya matiti ya mabe donc nyonso za na kati habillement comportement bonzambe ya bapaya nyonso za na kati ya salité wana obiso to kombolaki to kangisi to ke kobwaka ko batika biso libre pona tina na mikolo oyo tozana nuna kaka toza vraiment na kaka ba miyebi na bango bisika bazana bandako mais pasala kama ba biloko mo ba bien te eza lokola oyebi mfumu kimbango bien kaza sauveur na yo asa mvuluzi na yo mais osala ka sembler liboso ya bango ndeto oyebi ete mais soko kena mopandi boye olobelaka no mfumu kimbango ndakisa ba mangoma mususu ba pasteur mususu na secret boye atenga ne kuma mfumu kimbango ayebi mfumu kimbango bien mais sala ka sembler la misu ya bango eza mabe mais maman oyebi ki yo posa elenge esala osoni te ya kobimisaka kombo ya mama qui pas vite matondo mama ke tomona ba misusu bakumisaka oya zanga lisumu ngamba ba soki senti nani matondo mingi na motuna oyo aji ya bien kutu ya kosalela pena batata yango nazongi su na likambo na uta ya koloba mfumu kimbango alobaka na 4e génération akosalela ba jeune fille ba jeune garçon bakoko na biso bakolota bandoto bakozwa ba vision ya sorte na sorte mais bato bakozala pona koteya sango malamu ya mokonzi kimbango ekozala pa ba jeune fille ngana za esengo makasi na hotelema nazo teya kotala ndakisa age o ngana za nango eza na bato ebele oto za na bango ba age moko bazana na ba fertilité ya mokili mais ngana mipesi na so nena mipesi bo est-ce que mokonzi kimbango to mama kimpavita ko sanga soni jamais yo naza na esengo so na pesa mate ya concernant mama na biso kimpavita tout comme papa na biso fumu kimbango matondo mingi mama Lutimba bandeko baza vraiment na mingi bazoyoka po ba o bazolanda biso batamayele bazali ebele bayebi ke mama o esika o azolo ba mama o avanda kutu kuna
Bazolo bezanga na mingi bazawana bazolanda biso so na kosi ozolanda nga ozochola na yo. Comme ki ana Yesu mwana muke jeune fille mais balobi connaissance ezalaka na ona agité connaissance qui par empakate elengete mais oyo kaka nzambe soki ngongano yekoki nde yango obanda kosalela. Sika mama Lutimba bozwaka pe temps vraiment temps ya kosalisaka ba conférence débat bobengisi ba mama ya ba différentes communautés bobengisi bango boya tozali esika moko boya tozolobela sujet par exemple sur mama qui pavita to tozolobela sur comportement ya ba mama na bandako. Est-ce que si besoin déjà temps ya ko bengisa pe bandeko na ba salle moko bobaya ou bien lolengeni bon na minute oyo nani tozwi temps wana te pamba te totelemi kala mingi tele tolobaki na 4e génération mais toyebi ke mikolo oyo ezoya tokozala biso nyonso esika moko tokobengisa bainvité bakoya vraiment ebele pour topartager makambo concernant mama na biso Kipavita. Peut-être bamoye ezangaka bino so bamoye ezangaka bino bandeko ebele baalanda parce que mingi oloba de ma part so naamona ngo ezali malamu. Pourquoi? Parce que na kotambola na babalabala boye tozotala vraiment jeunesse na biso ezali vraiment ya kobeba makasi ezali ma ya kobeba. Peut-être ba moyen des ozanga bino ya kosalisa ba conférence débat ya kobengisa bandeko misusu bo partager na bango et surtout bilenge basi peut-être ba moyen ozanga bino bandeko ba honorable mingi bazolanda biso ndakisa ba honorable Papi Mantezolo ba alanda biso mingi ba alanda biso peut-être soutien des ozanga bino matondo mingi papa ntemo na wana soutien koko zanga tout kompe koko zala mais yo mutu zolanda biso bisiko zana ndako soko monique makambo otozoloba awa en tout cas et tout si vraiment mutema na yo on dit au soutenir biso pour que tout les tout le temps na émission pour que tout ça la moi li sanga moko boy to kutanaka en tout cas soko monique sepelisi yo okanga mutema te soutenir biso o kana ko loba yangwana matondo mingi sika on alisanga na bino ya mama Vita ezalika ya lingomba na bino ya DKB ou bien ba mama misusu pe bakoki na bango koya ko rejoindre bino matondo mingi na motuna wana lisanga na biso ya mama Vita ezaka kaka ya lingomba ya DKB te mais ya mama nyos moyindo nyonso mama nyos tout oya Monique aza disponible na kolanda na kozwa enseignement ya makambo etali mama na biso Kipavita donc aya vraiment toza na posa na bango baya ebele pamba te tozoluka to panza message ya mama na biso Kipavita ezate ke tozala nango biso moko te toza na posa to kabola connaissance na bato nyonso tout baye ba mama Vita azalaka nani asalaka nini eloko nini esalamaka donc nyonso wana so bani baye bango baya tozala bisanga. Mais quand on teste biso mama Vita azalaka nani mama Vita azalaka mosali moko atondisamaka na nguya ya makasi abanda misala na ye na âge moko ya 22 ans asalaka 2 ans na misala na ye na mission na ye asalaka 2 ans amisiliselaka te mais vu que ye ayaki mpona korestaurer oyo biso to bana tozaki na souffrance na ntango molai yango mama Vita ayaki ntango aye aye kosala kaka 2 ans ya pamba baye kotumba ye na mwana ne na mokongo donc rôle ya mama Vita ezalaki ke ayaki mpona restauration mpona biso bayindo bana basi ayaki ko restaurer makambo ya bayindo lolenge bozotalisa. Alors restauration na yosala par rapport ya nini bandeko bazolanda biso wana posa ya éclaircissement mama Kipavita bolobi ayaki ko restaurer maye ya bayindo mayango ayaki ko restaurer sala kinini po aya ko restaurer yango matondo mingi na motuna wana mama na biso Kipavita amonaki ke tobandaki kotambusama na bonzambe ya bapaya tozalaki coloniser pa bato na bonzambe ya bapaya yango mama Vita ayaki mpona kolongola bonzambe wana ya bapaya ayelaki biso religion na biso oyo tokoki kogumbamelaka oyo tokoki kosengelaka ntango nyonso yango moni batumbaki ye mpona mission oyo ye ayelaki na se ya ntango donc soki tososoli malamu ye ayaki nde kozongisa ezaleli ya bayindo lolenge bolobi ke tozalaki na se ya colonisation ndenge bayindo tozalaki na colonisation sika mission na ye aresiraki yango ou bien ezalaki échoué lolenge lobi batumbaki ye
est-ce que alonga to alonga te matondo mingi alongaki eloko ni ezolakisaka alongaki ntango bazotumba ye na moto na mwana ye na mokongo alobaka ata botumbi ngai mais eza na mwana na ngai na nsima akoya na nkombo ya kimbangu ye wana ayaki lokola bilaka na ye ekokisami ti lelo biso nyonso tozosepela tozoprépare centenaire ya mokonzi kimbangu alongaki mpo soki ezali ke alonga te nde mpe mokonzi ya biso kimbangu lelo aza te. Donc soki ye alongaki te nde kimbangu ayaki te, est-ce que kimbangu mpe na ngonga na ye alonga to alonga te? Mokonzi na biso kimbangu na ngonga na ye alonga mpe azokontinue toujours kolonga. Nini ezolakisaki alonga? Eloko ezolakisaki alonga tozalaki coloniser epai ya bapaya mais ntango ye aye kolongola bonzambe ya bapaya yango ezolakisaki alonga. Bon, nakotala boye ayaki kolongola bonzamba bapaya mais yo mobino mokana maloba ya mama Timba alobaki bozokangisa bozolongola basalite tu bonzambe ya bapaya ezonga mais nakotala boye ndeti kaka vraiment alonga te po bonzamba ngo jusqu'à présent non kapa na biso bozo se plaindre bakonza mboka batela bino likambo oyo bazongisela bino elateli oyo nzamba apesaki mpe ya bakoko na bino seke kimbangu alongaki te. Matondo mingi na motuna wana mokonzi kimbangu alonga mpona nini tolobiki alonga ebele ndenge oti kolobake bonzambe ya bapaya eza nanu mais na mini mokonzi kimbangu alonga mpona kala ezalaki mpasi mpo mona moyindo azotravaille mais sikoyo tozomona baprésident ya bayindo tozomona ministre ya bayindo toza libre na mabele na biso mpo apesa biso mpe bonsomi donc tolobike alonga. Donc na mokuse na ngambo ya bino oyo ezotasaki mfumu kimbangu alonga mpo na kala nde bolobi baprésident banoir bazalaki te bagénéral ya bayindo bazalaki te. Pourquoi? Parce que tozalaki domine na maboko ya bamindele nde na koya ya mvuluzi kimbangu nde ayaki kozela biso bonsomi eza bongo. Sika wa tozwaki deja bonsomi liti na bino sikoyo yo lobayeke booli te mpo bobenga na bobo mais sika wana vraimen tozokomprendre malamu te yango sikoyo liti toza nango nde fumba balobaki tokozwa indépendance yango biso mpe tozolite na yango. Matondo mingi bandeko kozolanda biso na banzi tozoke émission na biso émission oyo bokontinue toujours kolanda yango soki mpe na mposa ya kosoutenir yango numéro na biso ezali wana bamama bazali ebele ezali vraiment lisanga na kati ya lingomba ya DKB ezali na mama oyo to directrice oyo azokamba bango azali donc ezali vraiment lisanga moko ya molai makasi ekosenga mpe soutien na bino boza na libanda ekosenga mpe bino boza libanda boya ko rejoindre bango bolanda ba enseignement na maetali ezaleli to comportement ya ba mama ya bayindo na bandi mama tozokende na biso vraiment na suka ya émission na biso nini oyo ya mutu ko oloba epai bato oyo balandi biso na makambo etali ya mfumu kimbangu te me na makambo etali nanu ya bino moko ya bamama lolenge tolobelisi oyo etali comportement ya bamama. Matondo mingi na tuninga eloko oyo tokoki koloba epai ya bandeko na biso oyo balandi biso awa en tout cas soki ezaki ozomitambwisama nanu ndenge elongobani te bino nyonso boya awa etonga na biso toza juste na péage wana soko leki péage opusani mokie entrée moko eza wana omonaka bakoma DKB boya wana tozozela bamama nyonso mpo tokabola oyo ya motuya toza nango. Matondo mingi donc na mokuse bobengisi bamama baya kosala kodécouvrir nyonso tu awa na kati ya mbanza menemene na ngambo na biso mpe na bandi totika susu vraiment na tante mama mbote epai bato oyo basili kolanda biso na ngongo oyo. Napesi mbote na ngai epai ya papa na biso ya molimo oyo azokamba etonga oyo mobimba papa Lukau Ziwanuka bambote ebele bisika oyo ozwami napesi mbote epai ya bamama nyonso lisanga ya vita bandeko na biso ACK BDK toalaniste ekis bisika nyonso bozali bambote ebele napesi mpe mbote epai ya papa na biso Rolin motema ya na ngai Marlène Emerance mbote epai ya mama na ngai Kintiona Libilika Motantine
bébé na biso keina bino nyonso bisika boza bambote na bino ebele. Matondo mingi bandeko balanzi émission Keluka. Bouti kolanda nengwa na biso luntimba lelo toyambai kaka ye moko na plateau na biso. Na bandi bolandi mai oyo asili kotalisa. Émission na biso boko ba toujours kozali wana contacter biso to komema bino eti epa ya ba mama na biso oyo ya lisanga ya vita. Na bandi pona ngape tatantemo tokutani prochainement na sujet mususu kaka pena banengwa na biso na pena occasion oyo na profiter kopesa mbote na bandeko nyonso oyo balingaka ngai bino nde bozwa kita ya kolanda émission oyo na bosani pete na pesi mbote epa ya Tata Ngoma na pesi mbote epa ya président Kwasa na pesi mbote epa ya bandeko bozali vraiment tellement nombreux naza na ngonga vraiment ya kotite bino nyonso tute télévision ezalande likambo ya temps na bandi tokutani prochainement bye. Tuvui kabwa mfumu kimbangu kingutu. Tolatisa mfumu kimbangu elamba. Yoki kiti kumfora. Elamba oyo kokoka ye.